peuple congolais. La vision du changement n'est point dans la vision du soulèvement populaire. Il n'est point dans le suivisme sans idéologie. Il est, par contre, dans la vision du changement idéologique. Il n'est pas bon de faire croire à notre population qu'il faut qu'il y ait absolument. Mbote na bino bonso, parlandi ya parti politique, démocrate, combattant. Mbote na bino bonso, ba bilenge ya ekolo Congo. Tozali, koyoka, pe tozali komona, ba bilili, makambo, ebele ebele, ndenge zali kotambola, kati na mboka na biso. Et l'indique que le bavou. Tout ça qui n'a besoin, il y a cause à la sécurité. État de droit, Nandenge, et Sengamaki, et Koka, aux allées là. Mais tout ça comme on a, Makambo, où est-ce que le cas vraiment na Kati? Ezali nyonso bosolo te. Tozalaka batu ya polemik te, pona kokende ko kundulaka eloko oyo eza na tina te. Et puis, tozali na besoin ya polemik te, pona kolobela na bosolo, Bama kambo o ezali kosala manakati. Bana Congo, peuple de la nation Congo en général. To sepela ki mingi na projet de 100 jours. Tanto yambaki mo kondi yasika. Kati na 100 jours. Ezali esika oyo esengaki ke ba mibeko ya sika et puis nyonso tout oyo ezalaki ya sika état de droit et kokaki déjà kobanda de le premier jour jusqu'au centième jour donc kokaki kozala une année apprêté on a kolobela makambo oyo etali ba mibeko ya sika. Elingi koloba boye, mokonzi atant ke avana na kiti na ye, esi amibongisamaki deja, esi apreparaki maye oyoyo ekozalela Kati na mboka na biso. Tomoni na miso. Biso banso tozali komona na miso. Kati na 100 jours. Tokolobela inanete. Tokolobela ngonde après. Kati na 100 jours. Biso na bino. Toyeba, nini esalami, nini eleki, makambo nini, oyoyo yamabe, pe yamalamu esalami. Nakotike na bino, pona babetuna na bino, bombeka ko, yebisa, nabosolo nyonso oyo bino, botikali komona vraiment na miso, oyo yamalamu, na oyo yamabe.
Tous les qui na gouvernement oyakala. Gouvernement ezala ki na mokonzi Joseph Kabila. Tous les qui ma mouvement de révolte. C'est tout ma marche. Les sikanyos na mokili pour na ko talisa. Babiloko oyo tozalaki kosepela na yango te. Mais soki tozongi mwa sima moke, totali na mai oyo elekaki, na mai oyo ezali koleka na mokolo ya lelo, mokeseni ezali mosika te. Po tozongi toujours na même point ya kotalisa. Pe ya kolobela mai oyo tozali kosepela na yango te pona mboka na biso. Ekozala malamu ke mai wana mabonga. Po te ke mboka na biso Congo ekoka kotambola na lolenge oyo population na ye ezali kosenga. Kozala mokonzi na mboka Congo esengi te kezala mutu oyo aloti ndoto tu alamuki amikanisaki te ke ameka kokota ezali mboka lokola bamboka mosusu te mboka oyo esengi ke mokonzi na yango fo azala na notion spirituelle élevée pona ko kamba yango na lolenge oyo esenge beni ezali kosenga kaka te kitoko ko kolobela ba makambo mosusu oyoyo ekoki lisusu kopesa biso pasi tozali na besoin ke mboka na biso na lolenge oyo biso tozali kolingela yango ke et tambo la ma. Naebi mingite soki vraiment tozali kokota to tozali kokanisa na mbolamu vraiment mai oyoyo biso tolingi kati na mboka na biso mai yango ezali nini et tous à la nabakondi oyoyo bazali bango moko déjà kotosa mibeko kobanda na papa mokonzi ya ekolo ti na ba bourgmestre bango nyonso tout tosa na bolenge bene oyoyo population na biso ezali ko senga mingi na biso bazali ko talisa vraiment population na biso eloko tozali ko benga kibosivisme na malamu te mingi na biso bazali komeka kopusanaka na politika pona ba profit na bango moko orli ke basalisa peuple oyoyo azali kosenga ke evolution esalama bango bazali kosalelaka evolution pona bango to ba proche na bango moko kozala congolais etali kolo mokote o nazali président kaka pona ekolo songolo bato mosusu ou bato ya bekolo mosusu bato ya région mosusu bazali na ligne na yete mokambami ya ekolo Congo
Azali ekosenga na ye ke azala na ba paramètre wana nyonso ya koyeba ndenge nini oye akoki kotambola akoki koloba pe akoki kosalela mboka na biso pona teke toyoka te ke na bamboka mosusu bakende kolobela ye na mitindo ya mabe maloba ekoki koloba ma ba koki ko retirer yango na elobami na il faut pas que elobama tango tozali ko permettre que maloba wana elobama ezali ko pesa valeur moko te kati na mboka na biso tolingi maye ya sika ekota maye bizaleli ya sika ezala kati na bilenge na baye oyoyo bazali na posa ke mboka na biso etambola na malamu na biso bonso poto zalela na bizaleli oyoyo etaleli ya sika kati kaka na nzela wana pona ko zala elongo na vision o mokambi ya mboka Congo akosenga ke esalema ma soki epai na ye moko na entourage na ye moko ba bizaleli ya mabe ezali kosalema ndenge nini population na biso oyo azali na besoin ya ko évoluer akoki vraiment ko mikanisela na mai oyo ibango bazali kosala mai wana ekosenga ke et se répercuter ti na ba population ya nyonso etamboli ya sika kati na bo kibo civisme oyo tozali kosenga na mboka na biso elingi koloba boye il faut to changer ndenge ya kosala politique kati na mboka Congo il faut yekola ko kolisa pe ko songa ba ike oyoyo bazali na makanisi pona ko tombola mboka na biso soki tozali na makanisi wana te soki tozali na vision politique ya malamu te na kanisi maemanso oyo makoki kosalama na kati na mboka na biso ekoki kotambola malamu te soki tozali na botosi ya biloko wana te tozali na besoin que évolution na makanisi wana eyebana mwana nyonso ya ekolo Congo epe na bakambi nyonso na banivo nyonso tozali kobelela tango nyonso epe tango nyonso tozali koyoka makambo ya ndenge na ndenge ezali koleka nazali moto oyoyo tango tobengami babundi ya ekolo Congo tokobundela mwana nyonso
tata nyonso, mama nyonso, ya ekolo na biso. Oyo nyonso to yeli komona esali ekokosala pasi. Toko telema yango. Soki toyoki ke etumba esalamaki esika boye. Kati na etumba wana tokozala pembeni pona kotala makambo nini esalami oyo nini esalamaki pe tozala na jugement moko ezali jugement moko noble pona kolakisa kotalisa na baye oyo bazali sika sika oyo yo ndenge oyo biso tolingi ke makambo etambola nyonso tu eutaka na libanda ya mboka yango te kaka esengi ke tolanda il faut tozala na raisonnement na biso tozala na vision na biso na ndenge na biso ya kotambola oyo ezali na bokeseni na bamboka bapaya oyo bazali na manière mosusu ya kokomprendre elingi koloba boye ntango tozali kokalifie bagroupa armé barebele badjihadiste na bateroriste il faut tomeka koyeba nani et puis nani toyebi na mboka na biso Congo culture ya kibo djihadisme ezalaka vraiment te ou ya kibo terrorisme ezalaka vraiment te ezali babiloko oyoyo mosusu eutaka na bamboka mopaya ezali vraiment na makanisi na biso te et puis soki ekokota na kati ya mboka na biso ezali kati na makanisi ya mwana mboka te ezali kati ya basusu tozali na culture ya palabra ya koyeba ndenge nini tokoki kosololala motu mpona ke raisonnement na biso atant ke bantu eyokana et puis etambola na bino banso bozali kokamba et si atasi bozwi ton bozwaki ton ou tout bozwaki yango te ya kopusana ya kovandisa bango pe ya kosolola ya koyeba maye nini oyo balingi exactement soki tosololi na bosolo na koyeba moto untel mposa na ye ezali boye na koloba ok soki possibilité ezali ke toponga kobongisa tokoki kobongisa po te ke tozala na bonne entente wana ezali kotalela mwana oyo azali mwana Congo nyonso me po tozala na politique mosusu ya fermeté kati ya bapaya et puis kati ya ba oyo bayaka immigré bayaka ko immigré epai na biso kovanda kati na mboka na biso ezali na mibeko soki moto andimi ke akoma congolais ce ke azali ko respecte ba mibeko nyonso ya ekolo Congo akosunga mboka Congo na manso akosala mboka Congo etumba te po soki azali kosala mboka Congo na etumba ça veut dire que azali mongonia ezali fermeté oyo esengi ke tozala na yango po te ke tolakisa vision oyo biso tolingi ke mboka na biso ezalela na bosolo pa na lokuta na politique ya palabra ekokaki kosenga ke makambo mosusu ezali koleka
kati ya ba cadre na biso politique o basale la kamboka na biso to vandi sa bango to solo la bango et puis to arranger pote ke maimanso o ekoki ko bake e bimaki ou ezwamaki tu elobamaki e kokako zola bien encadré et puis ezonga vraiment na la vision na solo la kanaba moyibite et puis moto ce qui déjà azali la vision que yabo zui et comme le cola moyen na emoko ya kosala akoki kosala ngo na mbala liboso ce qui est mona na kate na mbala mibale ce qui est mona na ka balongola ka ye mais balobela ka yango te Nambala oyo soki komona na ya monene ce que moto wana asalaka deja ya somo. Esengi na biso ke toyeba ba point de mesure wana nyonso soki tolingi ke mboka na biso Congo ezala vraiment na vision moko ya malamu. Totikale toujours na cadre de palabra. La cadre de palabre. Ya kotalisa na baye oyo bayaka oto yambaka ke bavandi kati na mboka na biso. Il faut bayeba kotosa mipeko ya mboka na biso. Kotosa ba coutume na biso. Kotosa peuple na biso pe monoko na biso ezali na bokeseni entre communauté na tribu communauté bazali bato oyo ba utaka pamboka mosusu ba yeko sangala bakoki kozala bato ya ekolo moko to bakoki kozala bato ya ekolo ya ebele representant na bango bakobenga ye mutu representant ya basongolo ya comité ya communauté kingandi to bakoki kozala na ba communauté indienne, communauté chinoise, communauté albanaise, communauté israélite, communauté française, communauté tutsi. Communauté belge, communauté anglaise, communauté américaine. Ma communauté wana nyonso ezali na bokeseni na tribu. Oto zoko bela le ba Congo, le ba Luba, le ba Swahili, le ba Teke. Et puis, na ba mususu. Bangala. To ba susu oyo na tangite. Soki to tangikaka, les grands communautés oto yebi, to koto wolo bake, ba Congo, ba Luba, ba Swahili, Bangala. Ba mususu bazali englobé na ba communauté na biso wana.
Na yango, ndenge tozali koloba. Il faut que baye oyo bazali koya. Ba koki ko impose biso ba monoko na bango te, ba ndinga na bango te. Soki quelques-uns préféraka koloba français. Ba mususu makoki koloba anglais. Ba mususu makoki koloba, mais tango etikali na cadre ya communauté na bango. Et ça n'a dérangé mon tout. Mais et comment est-ce que et ça inscrit Babylon, quoi, n'a pas ce fort que tout le monde là. A besoin de valoriser mon cannabis. Et puis, à y a là, mais surtout, et ça n'a pas mon paya. Tout le monde ça. Mais tout le monde là. Tant que tu as lu la réhabilitation d'une langue, c'est que la langue a une valeur pour le cannabis. Et que l'on a une coquille qui est là. Et si tu as dit que tu as un peu de papaya, tu as un peu de cannabis. Donc, ça, c'est le langage. Pote ke mbo kanabiso e koka kotambola na lolenge. Tuti koloba. Ke. Bato o bazali na kadre ya communautarisme. Ma koki jamais ko se revendike. Kolobake, esika songolo, mutu, ya mwana mboka ako kukiko pusa na lisusu te, wana na koyoka na nabino te. Ozala, mutu, anglais, américain, tout, outu. Na soko zali kotosa mimeko ya mboka te, tokoyoka na nabiso te. Elingi koloba boye. Toyambi bato banso. Bakati na mboka na biso. Et puis, tolingi ke bato banso o bayaki kati na mboka na biso. Ba zala na bon tosi ya koyeba ke bazali na kati ya mboka Congo. Tozali na besoin te ke mboka na biso ko zala balkanize. Mais vous allez dire ça, que bon, mais quand vous avez eu la, vous avez ça, le kumo na mboka oyoyo et yambi bino pe et vandi si bino, na kima nyonso. Na yango, nenge oyo tulgen koloba, que ezalika kana etamboli oyo ya sika oyo biso tolingi vraiment komona ke mokonzi ya mboka Congo a meka koyoka elingi nini peuple na ye kosunga mboka Congo. Ezali ko talisa ke kati na administration tous ont une vision globale représentative ya mboka na biso toyeba tant tous ali ko mona mokonzi ya mboka na biso na bay banso bazali ko sunga e tous ali na vision globale. Vision globale wana ezali koloba miso nini. Soki tomoni mokonzi ya mboka na cadre ya ba ministre na ye na cadre ya bato nyonso bazali na ye pembeni
ce qui te pousse à l'inaïe, tu connais Bake, en tout cas, tu as l'inaïe à Katiamboka Congo. Et l'obité que le colangaï, motonabotama, mon Congo, tout, ongaï, motonabotama, mon Gala, ngaï, motonabotama, mon Luba, ngaï, motonabotama, Swahili, kaka, pembeni nangaï, et singi que, nazarabe kaka na baye o bazali proche nangai non kozala mokonza mboka Congo esengi to dépasser niveau wana to yeba ke na komi mokonzi mboka Congo na kotambola elongo na baye o bazali proche nangai na baye o bazali proche na mboka nangai na baye ba surtout to kozana bango elongo et puis na komeka kosenga ke Batu. Proche mboka mosusu, bazala plus promène na ngai po, bango ne bako talisa nga mboka. Na ndenge oyo esenge beni. Soki kaka. Tolobi. Mongala soki azui pouvoir. Bangala nyoso bazui pouvoir. Ezali mabe. Soki moteke azui pouvoir, esengi ke ba teke nyoso ba mata, ezali mabe. Tozala na vision. Tozala na politique ya bomoko. Na pai na biso. Na ndenge totale laka. Ma tribu, ezali eloko oyoto, to tchaka yango liboso te. Oto tchaka liboso, ezali peuple congolais. Moto nyonso azali ko zala kati na unité ya mboka na biso, ye wanande toko tcha liboso. Oyo azali na bolobeli malamu. Oyo azali na makanisi ya malamu. Toko meka kusala ke, toko la mboka na biso ezali monene, makanisi na biso fyo ezala minene. Poto ke noko touche bato nyonso. Nazali na bezwa ya baluba, banso, ma Congo, banso, ma Swahili, banso, Mangala, banso. Et puis, kati na baba ekolo, oyo nyonso tout o tangi tangi te nazali na bango, banso tout. Pote ke, maye oyo tozali ko sakola lelo, e koka vraiment ko zale la, na bosolo oyo biso to lingi. Makambo oyo ezali ko leka kati na mboka na biso, Ba misusu bazali na yango na vision ya molaite, bazali komona kaka vision ya mokuse. Mokonzi ya mboka, soki asali, asilisi, akeyi. Mosusu aye akoti. Tina nini ya kobimaka, ya kosalaka ba attroupement, une tula, na ba moma oyoyo, sengi ke, mboka na biso ekoki kozala na ba tension politique ya ndenge moko ya totika soki ozali na besoin ya kosunga mboka na biso okosala na yango elongo na bato oyo bazali kokamba lelo Emilobite ke, obanda komi la kisa, ngai, ngai, ngai. Non! Ezali la ba jeune, mosusu bazali ko comprendre te, wana o to zali ko mona na miso, ezali loko la bazali ko prepare psychologie a peuple.
okomona na ngonga mosusu ya basculement po ba esiba role bino bozali ko comprendre te ezali na ngonga oyo bokoki koyeba ke bakotia conflit entre bakongo na baluba baluba na bangala bangala na baswahili tango tokobanda koyokana te tango tokozala na haine entre biso et sika wana mususu bakoki koya ko profiter pona kosala soit coup d'état soit balkanisation soit eloko moko boye kolongola moi parti ya mboka pona ekenela kozala annexe na sika mususu bato mususu ba Congo bakoki koloba ke oh biso tokoki koloba pa na biso biso tokoki kozala pa na biso na lobby stop. Motonia surtout et c'est une case en antenne. Nazali Koloba na baye panso. La nation Congo na, dans sa totalité. Il faut que moi na nyo surtout ayeba ke tozali ko sa soucier na ye. Tozali ko linga ke mboka na biso etambola na bal, na mol, na malamu tozalaka toujours te na politique ya la haine division tozalaka na politique ya unité na lingi na mikolo oyo ezali koya baye oyo bazalaki frustré oyo bazalaki na malamu te emeka kozala na bango emeka kosolola na bango na ndenge na ute koloba politique ya palabra ndenge meka mesana kosala na bango na bamboka na biso esalama ekoki kozala mwa malamu toyebi position ya soki na koyoko se permettre moi moke bon disons na ko se permettre te na me koki ko orienter bon uta ki ko kanga moto moko boye boye bim position ya moto wana azali moto ya zobate azali moto moko azali moto na vision na kati ya kibokanisi na bino soki moto ya lolenge wana azali peut-être ministre nakanisi yo moto ozali kokama mboka Congo akoki kosunga yo mingi po teke afongola yo lisusu vision bino mibale bokoki ko préparer déjà vision ya lobby pour ya bale bisusu biso tozali koya tango tokokoma tokomona déjà terrain ezali préparé olingi komizalela kaka na bakambi oyo bazali ya yo ndeko wana azali moto moko ya mayele nakanisi te mingi oso bakoki koloba ke okanisaka malamu te me nazali kokanisa ke ozali na makanisi ya kokanisa ke motu oyo oyo peut-être bo considere malamu te il faut botande na ye na bosolo bolanda maye na ye me ka kosala na ye pembeni okomona peut-être ndenge makambo na ye koki kotambola mbangu mbangu ezali kaka ye te ezali na baye basusu oyo bazali nano kati na baprison bakangamaka sûrement na baerreur esengi na bango kolandela ba badosie na bango koyeba na bosolo nyonso ezali na besoin oyo vérité il faut ebima
bangoba ya ko kundola nyonso to yango yo mais batu oyo ezali ko bengana kawana bangonde bakolakisa yo ndenge ya ko kundola makambo wana pe ya ko protéger ndenge bongo esengi beni tozali na besoin bana nyonso to ya Congo. Tous les n'a besoin d'un bonheur. Totika, Mama Kambo, yako fingana, yako swanana, yako pesana kaba, intera lobaki, biso tika toke tozongisa. Non, stop. Na lingi le susu komona division, et pas ina biso te. Ezala, epayi na yo mokongo. Ezala, epayi na yo moluba. Biso mibale. Na, bon, ngala, na moswahili, totambula, elongo. Potozali mboka moko, bato moko. Moto mosusu, aya kokosa biso teke kokolobake, bozala kababa tuba susu. Non, stop. La vision politique. Oye, sengi ke toza la nango, soki to lingi, nabo solo nyoso, mboka na biso, etambola, na lolenge, oye biso to lingi. Me na kati wana, toza li ko tourne na rond, tozali kosalela, mais tozali kosalela malamu te. Mboka na biso, ezali na vision politique ya malonga malamu te. Kati la balwa na ye, ezali balwa oye koyi kozala peut-être contesté na batu, parce que ekoki kouta na ba idéologie ya ba susu. Tout est collé ici, Kavana. Tous allés n'est pas principe de droit, de loi. Yassika. Et Sengi, papa me conseille colo. Aze la kaka kate, que bato mosu soba ke nako lobelaye. Ou mboka mosu soba ke nako lobake, ou moto songola abimisaka. Nangonga ya oyo, bouye kola, ya kozara. Pemeni ya baye. Bana nyonso tu ya kolo ya mboka Kongo, pona ko meka kozala na esika ya kokolisa mama kanisi. Ya kopesa nongo, ba administration interne. Pote ke, mayina bango ekola, elongo na ekolo, e pluto zala na ba. To oyo ya bakoya misusu ya mama koki ya ebele pona kobakisa na biso bamboka nyonso to mingi na bango ezali kouta kati na mboka na biso tozali na bam na sous-sol, oyoyo, moutounyo sa yebi ke mboka ezali na ba makoki ya ndenge na ndenge me sous-koutou, tozali koukouka ko detekte ya ngote. To yekola. Soke mouta pesyo, $10. Kabeli opamba, zwana yo. Yo, mikanisi, ah, c'est parce que na seka ki malamu, to na loba ki malamu, ya wana pesi na yenga ibongo, oyebi oya ko zote, yiko yiko za 100 fois plus. Nyonso tu ya biso, esengi kakate ke bimaka, na ngonga oyo, oyo to zali ko ganye, esengi ke, tout ça là-bas, entreprise.
pona ko sale la ka babiloko nyoso ezali ya biso tozala na ba izina o ezali ko produire babiloko ezali kaka kotalela ya mboka na biso ba produit o nyoso ezali brut il faut ezala travailler kati na mboka na biso c'est complémentation na mbongo ebele. Kati na bambongo. E sengi kakate, ke mokonzi ya mboka Congo, yende fo azala kati na mbongo. E kopesa mboka na biso lokumu ndenge nini. So kiyo bakangiyo moto lokuta. So kiyo bakangiyo moto so kiyo ndenge nini. Ce qui va pesa yo respecter, vous allez ko respecter yo te. Ba ko to sambongo wana ndenge nini. Il faut dans la ba symbole moko o ezali ko tali sa format valeur ya mboka na biso. Mbongo e benga ma devise. Ya ngala to zali ko benga. MKT. Abréviation ya Makuta nouveau. Ezo valeur. Et plutôt ça le lengo. Pour na ebike. Ce qui mboka na biso et bi mesi mbongo lokola MKT. La devise. Pour to bengi Makuta nouveau. Na bosolo nyonso. Moto nyonso. Akomona pa symbole ezali na kati soki ezali travailler malamu tokozala lolenge moko na mboka na monnaie o baza kobenga euro na monnaie o baza kobenga dollar tokozala na bango elongo mboka na biso. Il faut que ezala na armée moko ya monene pe ya makasi pe ezala na ba bibundeli na yango moko tozela kaka te ke ba susu ba koka kosalela ka biso biso tozela kake eyaka kati na armée. Il faut ezala na esika oyo ezali kosalelaka eloko nyonso esali kotenga ba ebundeleli soki tozali na besoin ya ba avion nyonso ekosenga ke ezala produit construit na kati na mboka na biso soki tozali na besoin ya armement. Nyo sotu, il faut essayer que esalema kati na mboka na biso. Soki to kozala na ba elema oyo kosalela ke ba binduku wana esalela, il faut esalema kati na mboka na biso tozali na morso. L'état esengi que a s'investir. Na lobite ke mokonzi oyazali na kati a kanga nyonso tu ekoma ya ye non na lobi mbongo ya l'état po ya kokende wana nyonso tu ekotika la pona l'état a banda kozala na kati pemeni ya bato na ba structure pemeni ya bato po na kaka te ke ba axe ezala ya kotongama me kati ezala ya mabe na bisika nyonso tu ezali kosenga ke esalama na lolenge oyo biso tozali kosenga ke esalama wana tokomona mboka na biso
et que la vision au biso de l'équipe. C'est qu'on a dit que auto yokaki auto salaki soki ndenge nini mais et qu'on banda vraiment qu'on tambola na la manière oui tant que tu as l'écolobena les sousso les cas y a maladie. Et là, il y a un groupe qui a Sony. Ce qui est dans la politique, a une maladie, mbangu mbangu, qui est en Afrique du Sud, mbangu mbangu, qui est en Europe, mbangu mbangu, qui est aux États-Unis. Mais mon salaire est nini, vraiment. Mon salaire est nini. Boyoka kata son idée. Il faut que bangope basusu baya kati na mboka na biso ba ko découvrir babilo ko ya sika o ezali pai na bangote. Pote ke ba meka ko ebake ah na Congo to kende ko sala sonne na pona spécialité moko bo ezali kuna esai osenga kaka ke photo za kuna ba infrastructure fo ezala ya. Madame, parmi ces cas isolés, il concerne que rénovation et salama. L'État doit injecter plus d'argent. Au moment où on a demandé, ben on consacre la pône à l'État. Toko sola, na bino, na masolo ya kati, po ndengi toko yolo bake, nyon sotou esengi kakate kito balanse ya mo boye. To souleve ba grande ligne. Oye zali ko talisa, maye oye zali ko yekakati na mboka la biso, po teke bozwa mwa mayele ya ko yeko la biso, mwa mayele ya ko landa, eloko oye biso do lingi, ke mboka na biso, ezala na vision moko ya malam. Ingeta, nabino banso, et puis, nzambe, asunga biso, surtout na période tozaline ya mwen ya maladi. Makanisi, ma jen o bazali ko bima, tika te tozan na bango elongo, to sunga bango, po bango ne bako sa la Kongo a lobi. Ingeta na bino banso. Ingeta. Nzambe aza na biso banso.